te. Yango ozomona Merveille Rambo alongwe quartier latin mpo na musicien wana. Siko baweli nini? Merveille Rambo na musicien na baweli nini? Boweli mobali? Mobali yango nani? Président Koffi Olomide. Siko na mituni siko mpo ba Merveille Rambo na musicien na bazoyokana te. Si Merveille ake poto bayokani te à cause ya musicien wana. Siko na musicien na ndeko na nga camarade na nga makambo mosusu osalaka na ye na ye. Yo yo ozwi musicien ozoyesa musicien na mokengeli ovandi donc ozalaka na cuisse. Cuisse de poulet aza mwasi ya mutu to aza tchel ye ata mwana atekaka nguba po alingaka nguba akomise djo na ye ata mutu atekaka dendo na coin akomise djo na ye c'est un tchel ye mpe ye na ndenge azalela salite bongo ata na kwiti po ye atokaka fort hein? Ah, nayebi biso atokaka fort so cuisse de poulet ofinga moto lokola ngai yo moto akoma obonga na vie eza koloka te eh, petit na nga faux chanteur na vie na biso Fally Ipupa ayebi kambasi aza faux chanteur preuve année na stade abimisa ye te parce que ye moko alobaka à travers ya 95 pourcent. Encore une fois na emission na yo nalobi ke natiki na nga sœur na nga Kisi Ndjora nako s'acharner na ye lisusu te parce que ba pardon eyaki asengaki pardon namonaki famille ebengi nga esengaki pardon namoni pe confrère na yo Ken Mpiana aye abengi nga asengi pardon donc voilà na lâche et par là déjà nayebisi ye abanga ata okende Canada Parce que j'ai consulte le Dieu, bayebisi ngai akokende Canada. Akokende malgré tout akokende akotikala na ye kuna mais akokende quand même. Akotika ye te akotikala. Monique akoli na makambo nyonso après aza mwasi. Ana ba souffle te taka mosaka kuta oyebi na 67 ans. Amona ata ata Roissy oyo te. Eh mawa hein. Ata na ndenge ba Turquie ba ninga le comportement d'héritier et j'aime héritier pourquoi nalingaka ye parce que tout d'abord aza na pétri de talent moko ondima te c'est un grand musicien ye maza musicien omoni héritier abanda de seul je dis bien de seul oyo na Congo banda nga nayeba musique ya Congo le seul moto abanda succès mwana moke tina ki mokolo abanda ko régner ti lelo aregnaka eza héritier mpe ako régner mais malgré ba aura wana nyonso azalaka na langage ya bien envers bato nyonso so ezalaki bato misusu nde bato lokola ve na nga cede ya kuda shida me nayebi so ya kaka likambo ya ye te asombaka kaka oh, le grand mopao garde la pêche eh, sele yo loba lisusu yango Nako execute yo ti na suka vieux. Mesdames et messieurs, comme vous le savez, ça a toujours été un réel plaisir de notre côté de savoir que vous qui nous suivez à travers le monde, euh, laquelle confiance, n'est-ce pas, est pour nous une marque de considération qui nous pousse en tout cas à continuer à travailler d'arrache-pied pour vous produire un travail optimal. Mesdames et messieurs, vous êtes à la bonne adresse. Congo Révolution News, No Change Winning Team, Michel Kombe Aigle Royal, encadré des sorciers. Je le dis et je l'affirme. Quand je le vois naturellement à côté, je vois celui qu'on appelle Polo, de Paul Beya. Il fut encadré des sorcières. Nayebi te sikoyo soki akoma nani. Et puis je n'oublierai pas la grande équipe, la grande famille Saint-Marc Tabu. D'ailleurs lokola Paris Saint-Germain, bozala na bino na Mbappe, bozala na Neymar, mais Messi soki aye wana 7 ballons na ye, mabe ekoti. Ata Nkale, base gare du Nord, je vous aime beaucoup en tout cas. Big, big up à vous. Et puis je n'oublierai pas celui qu'on appelle Monsieur l'architecte intérieur, Ig Katanga le Katangais. Lova Lova Mutabolingo. C'est le retour en tout cas, ça faisait un bon moment, tozalaki sur na bino te. Je dis grand merci en tout cas na bino tout bozalaki na biso d'une manière ou d'une autre, la grande famille en tout cas. Matope, nous avons eu à perdre une des nôtres en tout cas. Plaisir à toi parce que botikaki biso te, bo manifestaki bolingo na bino, et touchaki pe biso, et puis tozongisaki bino yango lelo. Grand merci na bino de partout, et puis la famille au bled, partout en tout cas bozalaki na biso, topesi bino merci beaucoup. C'est le retour. Tobandi yango na oyo ya biso, un habitué de cette émission avec qui nous avons l'habitude de parler, de survoler l'actualité si vous le voulez. Aza na biso Amiyu, Merveille Rambo, mwana ya Koffi Olomide. Merveille Rambo, Ouais. Amiyu en tout cas, C'est un grand plaisir ya kokutana na yo lisusu lelo. Ouais. Apesi souffle de vie, apesi makasi. Comment te portes-tu? Ouais, tout d'abord, je salue tous les internautes qui nous suivent dans ce net moment. Et particulièrement, particulièrement je salue l'inoxydable Quadra Koraman. Lui, c'est le père. Moi, je suis le fils. Et éternel porte-parole à vie du groupe Quartier Latin, donc avec toutes les forces que j'ai. Et je salue tout le monde, hein, qui sont dans les plateaux. Je vois là mon vieux Saint-Marc Tabo. Hein, donc il y a icône. À côté d'Anna Moulonga, bah, légende, il y a presse. Napesi ye mbote, napesi Atankale, base gare du Nord Mobimba. Et je vois le vieux de Paul Beya à la machine. De Paul Beya et grand prêtre, hein, donc grand prêtre, le patron, Michel Kombe, Aigle. Donc voilà quoi. Voilà. Encadrer les sorciers. Pardon? Encadrer les sorciers. Il encadre les sorciers. Tout à fait. Voilà, l'encadreur des sorciers. Bah, bah, Merveille Rambo, nous tournons autour du poté, tout côté maman, on a vif du sujet. Ogani nini lelo? Pardon? Ogani nini lelo? Ya na omona master na nga na pesi yo mbote depuis Kinshasa, Kissinger, leader américain. Ya nga na yambaki yo na kiti wana. Otie balle na chambre. Tirer sérieusement. Ratisse njour États-Unis. Alors que tout là, qui na mona ma yebisanga ki États-Unis. Parce que yo zuni. Bon, en fait, tout d'abord, je dirais na bato, omoni biso toza ba général ya solo. Bato ba excuse nga, toza ba général ya solo ya maseki te. Biso toza te ke toyaka wana trop de TVT. So bato batali na carrière na nga, j'ai été beaucoup suspendu. Parce que les grands mopo ayebaki ke naza bombe à retardement. Omoni nga so na s'acharner na moto ezalaka ti liwa. Ouais, donc pour na tigre à faire, donc c'est-à-dire encore une fois, je dirais na bato bazotala nga, encore une fois na émission na na lobi ke na tiki na nga sere na nga Kisi Njora. Na s'acharner na ye lisusu te parce que ba pardon eyaki. Asengaki pardon, namonaki famille ebengenge esengaki pardon, namoni mpe confrère na Ken Mpiana. Aya abengi nga, asengi pardon, donc voilà, na lâché et par là déjà nayebisi ye abanga ta oke Canada. Parce que j'ai consulté les dieux, bayebisi ngai akokende Canada. Akokende malgré tout, akokende, akotikala na ye kuna, mais akokende quand même. Parce que moni frappe elekaki makasi, sere na nga kondi ti abeli. Po bino koloba wana, koloba eza na bakolo nango. Moni nga oyo nde nazovandi awa na moto, so otuni master na nga Sankara de Kunta, napesi ye mbote, ayebi force ya énergie na nga. Mosaka nabeta ye ba aller retour ata 10 fois, ti sikoyo naobeta ye. Natielaki ye 3 mois ya poto, aye te, nabakisi lisu une année. Nabeta trop, preuve ane ntina suka nazwaki mwana na ye to engagé. Ezalaka na cadre ya diminution. Combat à domicile. Ngai elanga koma nde ngai na ye aza scout non, nakomi ata likiliki na Quartier Latin te, comprendre? Preuve ane le ekomaki bavoyage ya solo solo, bakende obeta na bapays anglophone, batikaki ye te parce que kuna fo ozala na souffle ebele, oyemba ebele, oyemba nini. Mais aza ne bon chanteur, mais aza scout. Ngai naza généraux, ngai ata grand poete Quadre ayebi ke ngai na parmi bagénéraux na bunda face oyo omona baleader to ya Congo bayebi yango. Ti lelo na griffa bato na mitema na bango. Donc voilà, sere na ngai Kisi Nzora, enfin acomprendre ngai na généraux koleka ye, asengi cessez le feu. Nazoloba ngo awa eza TV, soki abalusi discours na ye lisusu, soki omoni kaka bakisi discours te, soki nalobi ya solo, famille ebengaki ngai, esengaki cessez le feu, lobi non, aza ndeko na nga mwasi azobela, tika makambo wana, natiki. Ken Mpia nabenganga plus de 30 minutes wana, numéro ya Ken Mpia nakobenga appel midi, abengi sikoyo, ayebisa yo bango tu babondeli nga, babi tika ye parce que enchaînement elekaki makasi. Nga na problème te, émission Voilà. koleka nayebi ke nzoko abenga ngai, parce que yo Omele nazoloba boye, nalobaki yango déjà te. Abenga yo ye moko, famille na bango babandima, babengi nga, babi tika, tika papa, satan profitaka kaka boye boye. Nga bi te, ye nde amankaki de grand manquement elekaki, comme amankaki makasi, donc esengeli kaka nakende yango bongo. Donc voilà, voilà. Leader américain, nga na kosola kaka na yo, yo koconfirme maloba oyo Merveille alobi awa ke famille esanganaki, babengaki ye po acesser le feu. Nga na problème te, nga na kovérifie kaka epai na yo moko na source. Kasi yo moko mpe ozomona te, ese omona ya bando répondre nga mpo ye moko ayaki liboso. Omoni nga na lokola moto oyo bango tu nde bazala balingaka na bango Kofi koleka nga te, bango tout. Preuve année, je suis le seul na l'enfant chéri ya Kofi Olomide. Nazoloba oyo eza TV. L'un des enfants chéris, Kofi na baenfant chéri ebele. Te, nga nalobela ka na ngai yaki porte parole, bandaki porte parole banda na Quartier Latin. Jour yamba ve nanga Texas tourne na enfant chéri ya Koffi Olomide. Omoni likambo mpo ndenge aza wana, bato azalaka na ceinture moko balataka, ezalaka na bamushashino ebele boye. Banda kala, banda ve basérie na biso ba ve DiCaprio, bayebi yango ti basala yango baclip mpe na befrakata banini, alata yango ya mushashino moko boye. Na le seul, je dis bien le seul moto alatisaka ngango. Quel amour! Parce que yo osala nini epa Koffi oyo bato mosusu basala te? Allez-y comprendre, c'est son fils. C'est une question. C'est mon intelligence. Ah, d'abord c'est la grâce. Moni faut lingama pa mutu lokola Koffi Olomide, eza faut ozala na grâce ya Nzambe. En plus ngai tellement nakenda nti ngai nde na na obstention ya licence ya science et technique pétrolière, nakenda ntiki mwa to moni Koffi alingaka bato bazalaka, baraisonnaka bien, bato baka mayele, bato balingaka mosala. Je pense déjà à l'âge de 17 ans, si je me trompe pas, non, de 20 ans, kokota mama likama mpo asombelanga car mpe na le seul porte parole atya nzembo na mouvement. Nde nayebisi bino boye, nazwelango jeep, bapesanga baopportunité ebele e ebele, bavoyage kutu naloba yango chaque fois. Donc c'est à dire niveau nga nakomela na le grand Mopao, bakoma te yango. Lere ngai na famille nyonso problème ezalaka, ekoki mpe kozala wana. C'est mon papa. Nakotala boye, papa na nga aza français. Songa nazala na madame na France, naosala ndeni? Pesanga na idolo eve na ngai Mark Tabu, yebisanga. Une anticipation. En fait, je te voyais venir anticiper mamo maloba na loba. Donc tokomona biso bajika na yo. Te, naza jika te. Naza na madame aza française, né ici en France, en Clichy. Bato bayebi Clichy, place ezalaka madame na nga otosala ma grand pote Quadre, ayebi ye, ocomprendre? Aza wana depuis. Siko grand pote Quadre aza français, bonga mwana na ye so nakomi ata résident pamba, mabe eza. Aza na passeport diplomatique congolais, aza congolais. Te, mais oui, aza congolais, mais comprendre, ayaka France. Ayaka France, voilà. So bon, le grand mopo ayaka France, bato baexcuse. Ambassadeur na biso ya ambassadeur ya musique, ya ambassadeur ya culture ya Congo. Donc c'est à dire soki nga mpe nameki kozwa wana, le chef de l'État adi makambo wana balandela yango te. Ata après vane, ata bapesi yo, ata bapesi yo passeport française, bayeba d'origine africaine ezalaka bongo. Comprendre, madame nanga ne te, mais bazo, mais français, les vrais français, ce sont des blancs. Madame nanga aza français, mais ye moko ayebisi nga le bavandaki na classe bana mindele, bando otanga na bango, abotama awa, mais bayebisaki ye: toi, ton origine, tu es africain. Donc voilà, ezangaka te. Donc nde moko mpo ete nanga aza résident awa, bonga mpe so nakomi résident moke esani. Pourquoi? Dans l'amour d'être toujours avec mon papa, parce que nayebi eza na bamoment ndeti ka outi okoyela biso mambo akisi nzoka, bato bakokasi nde ngambo nasalaki ende États-Unis te, te nga te, eza barendez-vous eyalaki te. Baka oyo ya boye, sikoyo oke na ambassade, esimbi te, osala ndeni? Oke na ambassade, okotisi, parce que mondele faut étudier dossier na ata okendaka, okendaka, mais baboyaka mpe osala ovivre ndeni? Yebisanga. Donc soki bato, soki le grand Mopao, bato ya Kinshasa bake te, vérité eza moko, bazwaki ba work permit bango tunakisi nzoka, mais ke te, eza faute ni ya le grand Mopao, ni ya ngai, ni ya kisi nzoka ye moko, ni ya eza ke soki oke na Congo, ambassade États-Unis epusi barendez-vous tout mpona baréseau bango mo bayebi. Donc c'était ça. Soki ngai nalingi ozala na makambo wana te. Donc so ezalaki ndeti nga, so nazalaki ndeti eza mpe nde naza résident français sikoyo, parce que naza résident français, abende daya plan une année, nde naza résident français sikoyo. So kana ekomaki ndeti États-Unis moko ezali, nazonga Kisasa mbala moko, to to naza na Kisasa plutôt, naoya Paris mbala moko, nasengi visa awa en tant que résident français. Bakopimela visa États-Unis te. Ah, makambo ezalaka mwa ocomprendre, eza nango kaka normal. Nakozwa visa, nalandi mbala moko nde bandeko na biso ya fashion bakei. Donc voilà. Bébé J3 alandaki. Bébé J3 aza suisse, ana passeport suisse, né né à Suisse. Donc voilà, omoni ke facilité. So nga nga naza nanga musicien te, nga naza corps présidentiel, ocomprendre? Nasimba sac ya verambo, nalataka nini, nasi bomengo ezalaka wana, dosatike balara banini banini, nasimba yango. Quelle confiance! Soki moto abongo apamba bino sikoyo na ye wana, papa na ngai moko Koffi Olomide, il a dit rien à mon propos, il est resté silencieux parce que c'est que nga na nga mopa apesanga amour, nayebi te so motu nini akopesa ngai yango. Nga navanda na propre famille biologique na ye. Badilpiro, badidiston bayebi nga ya Merveille, tonton Merveille. Comprendre, nalia biloko oyo le grand mopa azolia. Nazwa chance ya kolia mesa moko na famille boye, tovandi nde tovandaka boye na famille boye, tolia na famille biologique. Quelle grâce! Sikoyo ye moko areste silencieux. Bino sikoyo ndeti kisi nzoko yo take nga. Ah, wana fo na exécuter yango. Moni exécution eleka ye makasi. Taka madame na nga alobi, abengaka nga Bediago, frappe lui mpo madame na nga. Oh oui, tokendaki mpa babokilo. Pas question de cesser les faits. Eloko esalamaki nde toke mpa babokilo na madame le nakoma epoto. Efai nakende quand même parce que napesa mbongo na kini, nakende kotala leki ya madame, azalaka mpe avocate. Toke mpe tovandi na famille, bala basalaki mwa réception mpa leki ya madame. Atie YouTube, alela makambo balingala banini. Un temps kisi nzoka abimi ta petit wana. Wallahi, je te dis, histoire ekomelanga yango wana. Yango kanda na ngai elekai makasi. Abimi petit wana ye poto, akimi vie Rambo. Yo Merveille Rambo oyo abandi kofinga nga tama tama. Sikoyo nayebi nadinda to ndeni namelami kaka wana. Madame na nga sikoyo afente, ayebisi ndeko na bi: "Mais tu peux pas mettre les gars congolaises?" Po alinga yango mpe moko trop. Leki na bi oui, acomprendre, achanger. Leki na ye na nga bi: "Oh, mais pourquoi il s'acharne à toi, hein?" Vraiment bamo critiquer kisi nzora na cadre oyokelanga mawa. Soleil tobimi, nayebisi momi na nga, donc nazalaki lokola babeti nga masasi. Nabi: "Mama, nga nakufi na ngai." Nabi: "Grâce ya vraiment ata yo moko." Abi na nga, abi na nga: "Bediago, sois fort, eza bitumba." Après il m'a dit, ye moto apesa yango autorisation, abi: "Frappe lui." Ntaka mare apesa yango yango. Moni ngai nabeta ye, natala nsima te, nabimisa babiloko ya bakilezi, nabimisa nyonso parce que madame na nga apesa yango autorisation. Ocomprendre? Parce que elle est allée plus loin. Ekoti talaki ye te. Onga na ye nanga poto na ye na mbongo mofuma te, nayibi mpe te. Papa na ngai ye moko so asuspendre nga, bave nanga marita bango oyo bazwaka batesto, apublie yango, atya yango na bapage na ye. Bongo so arévoke nga, asala yango bongo te. Mpo ani? Mais ye moko areste sia parce que ayebi ke Merveille azaka mwana ngai, aza mwana ngai. On a passé de bons moments, on passera toujours de bons moments. Le grand mopo ayebi na ye ndenge nayeli, bayebi na ngai pecho wana ndenge aza wana, tokozala na biso. Nga susi na ngai eza le grand mopo atindaka nga nabatelaka poste na nga. C'était ça, eza lokola grade te omati, donc facilité eloko moko boye mpo bosoki le grand mopo ayaka poto, soki nde un mois contre temps moko awa ya ye poto, soki nga na Kisasa nasala nde nabanda oluka zu visa, omoni teke bolinga te. Voilà te. Natali continuité ya ngai na le grand mopao, natali amour ya le grand. Omoni, soki moto azolinga yo, yo mo mpe fo edaka moto wana alinga yo mingi. Le grand mopao alingaka nga mingi, yango fo na aide ye. Oyo eza kaka bamoyen baturbulence. Omoni avion, ata bookende destination ya pays de rêve, ezala na mwa baturbulence. Ocomprendre? Fo na aide ye. Yango moni nayedaki ye. Omoni ntango yango wana, soki ntango ye moko atikali silence mpo ayebi le grand mopao aza grand maître, ayebi conclusion, abi ke pecho ndenge aza boye, ake boye mpo aluka azalaka na nga boye mpo na ye. Kutu na motema esaleli yango ye bien parce que j'ai eu à parler, j'ai eu à l'écrire. Mais ongo yo sikoyo par jalousie ozobima okota bitumbu etali yo te. Nga na baarme, fo na exécute yango. Moni na exécutaki, mais message eza ke nalimbisi Kisinjora, bato bosengaki pardon, famille na bacollègue na baken Piana. Na obete lisusu te, natiki ye, napesi bino parole. Azokende Canada, malgré ntango okende otika na Canada, mais akende ne kaka Canada. Ozoloba ngo kaka, mais eza kaka na mwa egogo nango. Ye soki akotikala. Bokisi nzoka vraiment lelo so ake Canada, azongi ata yo moko. Soki asisi, le grand mopa amemi kisi nzoka Canada, apesi, apesi, aremercie eti non, parce que eza odévoile na le grand mopa. Ayebi ke nabetaki ye, amonaki nde nando taki atalaka, amonaki yango parce que ye moko kisi nzoka ayebisaka nga na Braza ke: "Non, Merveille, omoni nga nasali na nga trop, omoni bino bozala na bino, nga surtout ke Canada na otikala na pema, naza mwana mwasi." Yoka dénonciation. Ah. Te, continue non. Oh, mais yo master libenga ayebisa bongo akontredisa yango. Ayebisa nga na Braza, abi na nga na otikala nga nakende wana, ezali ma veri. Ocomprendre? Voilà, ya nga na bimisi yango, emoni teke idée affaire okende Canada, le grand mopa otika na ye. Donc voilà. Merci beaucoup, Merveille Rambo. Po ata le grand mopa otika ye te, akotikala. Monika akoli na makambo nyonso. Apres aza mwasi, aa na basouffle te. Taka mosaka akuta oyebi na 67 ans, amona ata ata roisi oyo te. Mawa. Ata na ndenge baturki baninga bayaka te. Na avance na ngai. Merveille, tolali, tolamuki pendant que Kofi Olomide asala ba sold out na États-Unis. Tozala quand même na amabilité ya koreconnaître grandeur ya moto de son vivant. Kofi Olomide na États-Unis azobeta, toza komona baimage eza koya, basold out, azocartonne partout, azoleka. Si si. Honneur ya Congo, c'est-à-dire azovaloriser kaka culture ya mboka na biso. Oyo aza l'un des ambassadeurs. Kofi Olomide abimiseli biso femme oyo tozwa temps, tozosavoure yango progressivement, esala makambo oyo ekoki kosala. Esukisi biso kaka wana te. Tomoni ancienne danseuse na bino asali apparition na ye, atene bapropos oyo ye atraînaki na émission ya confrère na biso Noli Ntango aleki, alobi oyo efali aloba wana. Mais na kati kombono mpe ebimi ke yo Merveille Rambo okima koya Poto. Je crois na illustration totyango, okima Poto parce que musicien moko autaka Angola, Kofi azoye na Angola, akita na ye, atya mal à l'aise, yo okima oya Poto. Qu'est-ce qui, c'était quoi exactement? Omoni teke eza fi yango aza liboma. Est ce que tout d'abord mwana, bon, bato nachoquer bato te, na baza basere na biso badanseuse, sere oyo aza, ata oza na kichele na makila, mais quand même faut éducation de base ezala. Liboma chel na télé. Oh, mais famille mpe baotaloa. Bayebi nga naza boye te. Li ozomona teke désordre eza ebetama nga na famille oyo, bayebi na madame na ngai, yebi, oh, bayebi nga naza boye. Donc c'est à dire quoi? Yo déjà ozoleka oba mwasi asilaka valeur te, mpe mwasi azalaka na prix te, ocomprendre? Mwasi, preuve ane biso omonaka mwasi moko andobima na mutu normal, asalaka kutu te, mais mokonzi moko alingi ye, asombeli bandako, akomisi. Mwasi azalaka na prix te, mwasi azalaka na valeur te. Yo deja ozoloba mutu fa bima na mutu, fa apesa, po apesa mutu 400 $ e soki 200 $. Donc ozolakisa déjà tarif na yo oyo obulelaka. Il faut choupar. Ta degré. Donc petit wana aza na problème ya éducation. Nga namona papa na ye Kodoka Palai, vie na nga Lemba, nga na mwana Lemba, vie Kodoka Palai. Yo mpe ozala, yo bacommune tokɔtaka kaka. So yo so na biki ozolakisa o vie na biso. Ah, yo oza moto akini mobimba. Donc ata Limete, vie na biso Limete, bon, nayebi te. Donc c'est à dire ve Kodo, papa na ye, mpo nga na mwana Lemba, bato bayebi, bayebi. Donc c'est à dire papa na ye ayebisanga wana motu to ayebi. Yo ozalaka savant côté wana, toyebi te. Donc c'est à dire veka Palai ayebisanga, abinanga petit fo momi. Taka papa azobenga mwana ne moko fo petit fo momi. Na namona te, bayende kobukaka bukaka ye. Je te jure, walai wana papa ayebi mpe mamo nga mona ayebisa ye mpe na papa wana azoyebisanga makambo boye. Moi et lui tozala na Angola, nabeta mwa séquence ya lisolo. Angola moko tokendaka boye, tokendaka badanseuse mingi te. De ayaka wana na ayebi kobina, mpo lelo ayeba kobina te. Oui, je te dis, problème ne eza nini oyo azofinga wana? Problème ne eza ese Kofi na niveau na ta ana ta motu lokola nani, tana ndenge akóma libumu, ekóma boye, akokobina te, akóma kilo. Sango ne panza na nde na oyo baorchestre to bayebi ke azalaka tiele na Angola. Tozala na ye, le grand mopo ayebisi ngai, bon, mpo nga na département, nga na corps présidentiel ti abi, bon, ah, kende otika cuisse de poule, aza na mposa asala suki mpo libanda bato yebi kaka, bayebi aza na, mpo ye moko deja bayebi aza na tiele comme aza na Kofi. Bayebaka ke omoni so Kofi aza na motu aye délégation na bato, okoma mwa spécial, bato okoma mwa te, tokoma spécial. Bayebiki ata bamonaka yo, ata yo mpe nde oza boye, jour oke États-Unis na Kofi, baomoni ozala na ndenge mosusu parce que bayebi ke wana grand prêtre. So ah, kende otika ye te, atake journaliste kaka jour baotya na délégation, bakali bayaka bongo mpo bakimi ti bato bando olekaleka bango bongo, ezalaka ke. Donc c'est-à-dire grand prêtre Quadra abinanga amiyu, kende otika ye, babongise mwa suki. Nabongami mpe na pa, tomobima, tomokenda, tokenda ma boye ba soki babiso toza deya nkombo esalama. Bato mbongo na ngai ezalaki da na poche mpo na ndotambo wana, mbongo na nga, vivons ensemble, nous mourons ensemble. Moi ebolo na nga na nzoto wana. Grand prêtre Chilamwina, je le salue, le maître du diamant, grand prêtre, le boss éternel, maître du diamant, le boss Adolphe Muteba Chilamwina, je vous salue avec beaucoup de respect. Alibera nga laka car tala ebolo na so natiki yango na hôtel. Nazala nango mpo moto asimbanga mpe aza te. Oyebi ke totambola boye, namonaka pecho wana ma tokoma place moko, abi nanga eh vie na nga, oyebi ke eh, staff moko ezalaka ngo na kati ya bato bakotaka, alukelanga 100 € et 100 $, tokota na biso, todéveloppe. Nga abi todéveloppe nini? Oh. Abi nanga ah, todéveloppe masolo. Nga abi ah, petit, nga ezalaka mambo wana te, nga ezalaka kutu ofele o nga mambo wana alingaka te, napesa mbongo, ocomprendre? Nabi d'avance na badanseuse, nga esimbaka te, mpo nga déjà danseuse eza lokwa sere na nga, ocomprendre? Collègue kaka mosala nyonso. Donc nga mambo ndeka te, naboya na nga mambo nazoloba. Dieu m'entend parler, nakoseli likambo te, ayebi jour wana nakamwe kutu yo kutu oyebi biloko ya bokomo oyo bando koloba. Omoni mambo azoloba ya petit wana, soki to petit wana aza mobali na kala, petit na biso ya chanteur, bon chanteur Hervé de Lille. Frère na yo. Le grand mo, le grand mopa azwaki ye, aza frère na nga, parce que natikaki avant ovanda na ndako na nga. Le grand mopa azwi ye na orchestre ezalaki yebi, apesi ngai ye, parce que nga na ataka administrateur abi ami yo komo na ndako ya monene wana, ndako ya trois chambre, omoni nde ni cadrele nga pecho natie na palais. Cuisse de poulet abengaka chaque jour. C'est grâce à moi ke pecho wana mobali abwila, abinaka danse, danse ya bapede, danse moko abinaka wana, danse ya bani grave okoki alinga yango bo totali bandule na biso. C'est grâce à moi pecho wana azwa place ya makasi, parce que ngai kamo mpo apesi ye ikonte, ayebi ke ngai naza sérieux na garçon mose. Nazwaki pecho wana, preuve année nayedaki, nazwaki mpe jo moko bayaka potala nga, azalaka maître chorégraphe, ayebaka mpo pecho ngo aza grand danseur, hein, frère na ngai a grand danseur. Na cuisse de poulet kobengi, nayebi so omoni yo so olingi carrière noke mosika, quartier la te eza orchestre so obeti, après wana fokoma leader. Preuve ane bato tu babetana, bakoma na leader. So olingi carrière, mpo bando obeta musique na Angola, bando obeta bango mibale na biso, olingi carrière noke mosika, bosana cuisse de poulet avec Kofi, okomona basi bando outa poto, bando koya banini banini, okozala na visibilité makasi, comprendre? Longwa besiko badanseuse oyo, comprendre? Donc surtout balongola yango vraiment na mutu no e leki na ngai, nayokaki nga mpe bien, alongolaki yango, alongola esprit wana. Cuisse de poulet atungisaka ye, nayebi soki ondima te, jour mosuku nakenda boîte boye. Cuisse de poulet aza mwasi ya motu to aza chel ye, ata mwana atekaka nguba mpo alingaka nguba, akomise jo na ye, ata moto atekaka dendo na coin, akomise jo na ye. C'est un chel petit wana, parce que amemaka kuluzu la cuisse de poulet ayaka Ngola, ye moto abandi oyembisa ye, adolakisi nde bayembaka. Donc c'est ça, et je vois mal avant na ndako na ngai elenga nakei ba ye mpe azwaki garantie. Ndako na ngai eza nango kati lelo ndenge eza gelor, alaka azwa ndako, azwa place na ye mosusu. Sikoyo oyebisanga, garçon wana asali cuisse de poulet nini? Eloko te. So ngai nalobi, nasali ndeti ngai alobi yo, alobi nini? Donc yo na garçon wana bosala bombanda, bokolela Kofi yango, yo okima oya poto, baterme bapropos na yango. Kibombanda, mwana akosala kibomba, ngai na mwana Kofi Olomide nanu kibombanda na ndenge nini? Atala biso, ala répondre biso na question wana. Mpo na information na ye, naa na niveau na ye te. Ngai naa na mwasi aza na carte d'électeur te, ngai na mwasi aza français, api navanda na ndako moko na momi. Soki nazo comprendre te, tala moto bavanda na ndako moko na momi mpe momi déjà, hein, système déjà. Sikoyo oyebisa nga mpo naboyaka na nga nde ye, parce que nga nalingaka na nga un principe na nga liboso. Dieu me voit, danseuse alokwa ndeko na nga, nalingaka nao badanseuse te. Te, collègue kutu te, ndeko, bandeko, parce que tovoyageaka ensemble nyonso, ani toexpose ensemble, toyebani bongo, bandeko, tokomaki bondeko te, baya basere na ngai, mpo ngai na botama na basere ya basi ebele, ocomprendre? Ce sont mes sœurs. Ye mpe ye na ndenge azalela saleté bongo, ata na kwiti mpo ye atokaka fort. Ah, nayebi so atokaka fort. So cuisse de poulet ofinga moto lokola ngai, yo moto akóma kobonga na vie, eza koloka te. Petit na nga aye Kisasa, asisi mibali ya bamouvement tout. Mwende eza na soki na bamouvement tout ana mibali, so oke na bamouvement tout ya bastaff, aka na mibali na ye. Sa kote mibali wana bongo, na santi ke mwasi mo jo mo abulaka na ketch mobali na ye mpo akende kozwaki bakosi moto ya moto, surtout bato ya moto wana bango 3. Mais navanda na petit na nga na frère na nga Hervé, azalaki mobali na ye ti azobenga benga ye wana, nga mutu nazopekisa kosololaka na ye te. Ye moko azoyebisa nga bi aza mobulu, aza na nga bi te okobebisa pe petit wana atosaki nga boya na ye kosolola na ye. Zuwa nionso yango wana EDD problème ya quadre eza nini le ye aye kobenga benga quadre oh patron nangi nazongela orchestre nazongela nini na grand mopao dejà sango ayebi ke cuisse de poulet ndenge aza wana aza bala babenga ba nani aza ne hein lokola ba ba fio ya nzela sikoyo le grand mopao aza na entreprise na ye so otali parmi ba danseuses baza respectueux na ba mouvement na ba danseuses ya quartier latin. Preuve en est bato bakendaka ba ba ville bamonaka bango te. Eza eza peut-être education le grand mopao alingaka atia bango na ba conditions na ba ndaku na bango po bango ba bavandaka pa na bango apesa bango ba ba garantie ndenge ezalaka azwela bango ba palais na bango moto azwa palais ne place na ye apesa bango lar ba vivaka na ba conditions ya bien bayaka soki okomi libanda sala vie na yo soki oye na obandi heure ya mosala discipline so cuisse de cuisse de poulet aza na vie na ye mosusu soki kobina nanu azokoka te. Po le gars moko atuna ke yo otika kobina kala o comprendre est ce que oza na allure wana oh president aza na allure wana ok zela nga nasisa ba tourne na nga po azalaki na ba voyage akende Namibie akende nini na obenga kana nionso yango wana le gars moko ake Etats-Unis nayebi te kaka soki okoti mouvement po bamemi yo Etats-Unis yu kana nionso yango wana mbala moko omoni ake kosala émission wana neti est ce moto lokola le grand mopao calcule cuisse. Yebisa nga nanu le grand mopao. Peut-être le moment était Soki nanu nga nanu nazo calculer ye te bo Koffi ako calculer. Parce que Koffi aosala tournée na ye eza na réussite. Ah. Album ezobima, single oyo ebimi ezo annoncer album ezoya. Pendant que makambo ya bien oyo bato bazozela, eloko wana ebimi eloko ya contre. Ah, est-ce que est-ce que les est-ce que bato normalement bakolanda kisi so olanda eza éducation de base eza foutu. Est-ce que mwasi yango oyo bando lobaki ba prix na ye ta azosala da publicité na ye azalaka 200 te prix na ye eza 100 mpe na ba 50 azwaka na ba 20 prix na ye yango wana ayo mata 200 moyibi osambwe biso nga naswanaka na bana basi nakoswana na yo ntina suka petit oyebi nga bien yi naboya yo na Angola ayela nga babiloko nga eh leki yo oza ndeko na nga petit na nga makambo nasala yango te. Nionso wana jaloux po amona nga na mbongo na poche na nga makambo wana yango te eh nga na madame awutaka Paris aka Kin la beauté Gracia. Merci beaucoup Amiyo. Je crois que ça l'éclaircissement parce que comme on est tangamaki, moi j'ai pas voulu Te yango na expliquer ti azangi na argument otanga kombo na nga nzuwa nini osaleleka grand mopao. Mais na suka bakisi ya makambo ya ye na Koffi mutu atya maloba te. Nga na kotya maloba mpo oza eloko te pa Koffi oza nani oza eloko te bon so oza makasi bazwa na orchestre moko abi obina banda okoma leader ata poto aya te yo osali 25 ans na Angola soki 20 ans soki 15 ans ye na Angola nasala ata ba 12 ans ba 15 ans yo mona akende Angola lelo Eh! Yabi place batu tout na ba place bango bata rouge angola na maboko na ye. Cuisse de poulet oza leki na ngai oyo ngai na respectaka. Petit yo choisir o manquer ngai na TV na likambo oyebi te. Donc oyokaki mobali no zuwa ndenge na lula bando vanda pa na nga? Oh aza musicien ti. Aboya yo kala mwana bato aboya ye parce que aza boga ana ba momi na ye balandaka ye. O comprendre? Donc voilà. Oh, nga na Hervé aza leki na nga na na problème na ye te na pesi ye kutu mboto grand chanteur grand danseur. Ah na fête moko abinaka boye. Donc ça ba donc a mystique. A mystique ma mystique. Nga sepeli na moni masala nga so Ferrari na moni na clip wana. Salinga plaisir santi ke makambo. Leader aso Ferrari wana bana quadra Koraman. Ye toujours fidèle. Ya lokola biso. Tokataka mwa fidélité. Soki tobebisi tobela liboma. Eh wana pene esali bien. Ah. Merveille Rambo lelo quand même pona na na musique ya Congo toti kozwa disque d'or certifié ya album Tokos ya Fally Ipupa tomoni ba stade des martyrs ba prouesse esalami ebele kaka nde tovandi nga no lelo na journal lelo tomoni pe album Dynastie certifié disque d'or na niveau ya Afrique du Sud c'est le Congo qui gagne. Avis na yo par rapport à ça. Nga nazo comprendre te azongo na nzembo nini album nini? Dynastie. Dynastie dynastie oyo wapi? Oyo azosala oyo to ebima? Un déjà ebima, deux nde eza nano na studio. Ah, nayebi te. Eza maison nini? Sony Music. Ah. Na département mosusu na. Donc ba Sony basalaka ba disque d'or na bango moko bapesi yo. Sony eza c'est une grande maison, eza eza. Te mais ya natuni basalaka ba disque d'or na bango moko. Basala ndenge nini na Afrique du Sud? Na Afrique du Sud bacertifie. Moi, je pense que Ferre aza grand talent, ase concentre kaka na osenge kaka de biloko. Naza na nga donneur de leçon na ye te. Ye moko ayebi, ye mpe azotala ngai, azoyeba qui je suis. C'est mon grand frère, mais ayebi que qui je suis. Ocomprendre, naka déjà na pe na ye, mais na osenga ye plus areste, azala ye, acontinue kotravailler, atravaille makasi, akóma kaka motema malamu. Omoni, so afongoli motema malamu entre baproche na ye, afongoleli bango motema malamu, baproche na ye, afongoleli bango motema malamu, afongoli nzela, amonaki makambo nde ezala be. Azala motema mabe na bato te. Nalobi te kazala motema mabe na bato. Nasengi lisusu motema malamu azala nango envers bato, arezala nango lisusu, afongolela baproche nini, azalaka na nini na écoute, asalelaka mingi talent na parce que azalaka da moto ya concentration, amultiplier. Donc voilà, soki ezwi mpo na nga, soki ekozwa disque d'or wana, je pense que ezwi na nzembo ya boss David Mangaya, Carte rose. Yo na Carte rose kaka nde moto marqué. Mais yango moto epesa yango te. So yango te, eza yango kaka na nzembo ya Kelvis Nkoi. Bon, à part yango, ma disque d'or ezala na nzembo nini? Ata Ferre ye moko ayebi, soki ezwi, eza na nzembo ya le boss David Mangaya, Carte rose, mpo nzembo wana ebetami. Soki yango te, Kelvis Nkoi, vie na nga de King Lion, tota kozala na ye. Donc voilà, nga na osengaka Ferre Gola, hein, travailler na yo, yo oza Jésus, travailler na yo kaka. Oyebi banzembo ya na kati, nzembo na Innoss'B eza na kati, nzembo na José, sœur na biso ivoirienne. Te, wana ebeti te. Ata ye moko ayebi ebetaka wapi. Nano ebeti te, tolobaka bien te. Nzembo ya Ferre oyo esauve nzembo na ye eza Carte rose na Kelvis Nkoi, yaka mbangu wana. Voilà, esili te. Toponi banzembo kaka ya bato oyo bayembi, ya bato na yo. Oh, bato na ye na bato na nga toza bato moko te. Bato na ye moko na bato na nga mpe. Yoyebi nzembo wana, Carte rose, mama lele, mama lele, mama lele, David Mangaya, motema fani, yango wana ti. Soki boye, Kelvis Nkoi, yaka mbangu, baza na bolingo, bakulu na bolingo, basekle ngai, osanti gei na kere ezolo ka yango ti. Bosiko nini? Yebisanga part yango nini? Nga tindi oyokana, yokana nzembo bayembi na José. Natalaka TikTok, natala makambo tu na vitesse ya internet na maboko na ye moko ayebi. Yoka nzembo bayebi na Chinab na pesi na biso Chili. Ebimi, ebeti nano te. En fait, faire faire cité ezobeta nzembo abeta na Chine na Chili. Faut enlever les flatteries. Te, na flatte te, na balo makambo. Ezobeta na cité ningala to na Paris awa na Kisasa, bango moko, ye moko azala na, oh, nayebi ye ti, nayebi sili ti. Bayemba ye nzambe ye na Gaz Mawete de moto ebeta. Peut-être Ferre soki abimisi, babimisi na clip. Te, no baclipe te. Ah, omoni sikoyo, omoni banzembo na alobela eza na clip. So otali Marathon ya Kelvis Nkoi, eza na clip. So otali Carte rose, eza clip. Eza bameilleur chant ya Ferre. Place azali, aza na esengo nde na oloba boye, eza bameilleur chant na ye. Donc soki azwi disque d'or mpo nango, néanmoins ke nga na ndimi, so eza mpo nango, na ndimi, esili. Merci beaucoup quand même na fair play na yo, reconnaître quand même ke biloko ya bien eza na kati. Soki ezwi mpo na yango, honneur ezongeli kaka Congo, parce que là où le Congo est vanté, biso toza wana mpo to appuyer yango. Mais qu'est-ce qui se passe entre la fanatique ya musique là bien, ba mélomane ou les fanatiques, je sais pas comment les appeler, oyo bapropos mpe ya frère na biso Ambassé Bourgeois, selon ye ezo engagé kaka ye? C'est Marc Banda Tabu. Musique ya Congo ebanda, banda papa na biso Wendo Bowane ntina Tshanda, moto aleki Fally aza te. Eza bapropos na ye, il assume et puis alobi yango na nko. En quoi bapropos oyo ye azo assume yango personnellement et qu'il faut déranger, déranger opinion? En fait, tout d'abord, parole ne eza mpe d'évangile te mpo bato tu bandima. Non, ye aza ne monoko supusupu mpe ntango aza so otali ye, tala monoko ne supusupu lokola likala konka. Donc aza monoko supu, eza flatterie, azoflatte Fally. Yebi Fally, ye mpe Fally na ndimi te. Aza ata na 14 ans de carrière, bon, ata 12 ans akomi nanu te. Wana olongwa na ndule, bokomi na physique. Oh, ye na wana ndule. Omoni nga déjà, omoni nde naza boye, na bandeli su bato bazwa nga. So naza boye, c'est grâce à ndule. Fally Ipupa, vie na nga que je dois beaucoup de respect na mpe. Soki ayebi nga, c'est grâce à musique. So ezalaki musique te, alinga ayeba nga te. Ocomprendre? Malheureusement, ye mpe ntango bayebi na bango ye te, ndeti Kofi ayebi ye te. Vieux Madilu, place azali, azomituna yango. Merveille, ozorépondre nani? Mpe Madilu ozo amituna, Merveille ozo répondre na papa Tabu Ley, paix à son âme, le Seigneur Ley, moto oyo lelo ana plus de 3000 chansons en succès, moto oyo lelo ainspira Koffi Olomide, père a Fally Ipupa musicalement, hein, moto ainspira Koffi Olomide, grand prêtre Seigneur Rochero, père ya ba Marc Tabo, ya ba master na ngai, le grand manager Charles Tabu. Yusufa. Ba Yusufa, banani bango to. Prince Lay, Peggy Tabu. Prince Lay, Peggy Tabu. Sikoyo yo, petit chanteur, petit musicien, lokwa monoko supu, lokwa likala konk, oleka na TV, osue na mémoire na ye, parce que ozolukela Fally baproblème. Fally kobanda na Quartier Latin, hein? Tia koma Fally Ipupa, soki abunda na Quartier Latin, eseke ezalaki bitumba ya mouvement, mais ye moko etaki cavalier solitaire, atikala kobunda na mutu te. Moto alongola, parce que eza bato mosusu basalaka succès ya madiembela, fadiembela mutu Merveille mpo asala succès. Fally moto alongola eloko wana, ekolakisaki soki obose bien, osala succès. Fally aya na respectabilité, Fally aya na image moko boye ya okozala no danger, mozani dans le calme, bato kaka te baoreconnaître koza danger. Nayebi te ke Fally aza monene. Nani ayebi te ke Fally aza prêtre? Donc yo moko mbasi oyo rappeler bato, non, Fally aza na mposa oza na raki na papa Wendo, aza na mposa bacompare na bawa, parce que soki da papa Wendo, Fally abanda ata na bavivant bongo na tobunda bien ya bani na bawendo, eza na manquement kota bamort. Papa Wendo, il ne vit plus. Papa Tabula, idem. Grand maître Lwambo, idem. Petit wana so opesi no chat Fally, tala moni na émission pa Frank Sema, ayembi chat redi, asali 26 hors gamme, n'est-ce pas, ça 30 secondes nakontaki yango, ayemba nzembo ave redi, asali 26 hors gamme. Bato bokata parti wana, botyango na journaliste aotaleka boye, asepeli ata te, parce que ezala so ozoyemba, journaliste asepeli ya koseka to obeta mabo, aotaleka boye. Frank Sema azotaleka boye, donc asali 26 hors gamme, faux chanteur. Na vie na biso Fally, mpo bayebi ka Mbasi aza faux chanteur. Preuve ane na stade abimisa ye te, parce que ye moko alobaka à travers 95 %. Ambasi na orchestre na bino nanu, so otuni vie na biso Fally na Ambasi na Junior, nayebi koyemba. Na Junior Motoko. Junior Motoko ayebi biso, Junior nayebi te. Boyo contredire nga kasi. Junior akuna nzembo ne ebetaka. Na journaliste azo reconnaître que Junior aza grâce, azobeta bo nzembo. Ambasi eza wapi? Atie na nzembo te. Okomi so na okoleka ba quarantaine age, Fally abukaka Olympia yango ti. Faux musicien. Donc bidefa de ye nde aza na bidefa defa na zandu, omoni nde aza na zandu, le seul musicien akotaka zandu ye wana, amona pantalon ebima te. So apui so otali teti na Ambasi na omoni nga zala nayebisa wa mpona averti Ambasi na kobe. Omoni ve Fally naa na barespect na ye, ocomprendre, aa na barespect, ayebi ke nga na guerrier, ayebi ke na petit na ye. Franchement, zela na explique yo makobo te, ça fait mal. Omoni bato lokola baKoffi Olomide, moto lokola Mbasi aa na droit otanga kombone te, parce que soki ozwi nanu na bakoko ya bakoko ya Koffi, eza ba junior ti na ye moko amba, ozwi na bakoko nde moto Junior Motoko wana leke na shaba na leo ti lobi. Soki oyebisanga Mbasi, yo na droit, so balambi loso ya musique, okolia nango te, okose servir ndeni loso ya bachanteur? Yo olia loyamima loso ya bachanteur, yo ose servir, okolia te. Oza musicien te, oza porte parole mpo oyebi oloba te, parce que baargument ozoya nango lelo, ozoloba Fally aleki bamusicien nyonso banda lelo ti ozokompane, eza na nini? Kasi soki na musique, vie na biso Fally aza même âge na Koffi te. Soki na musique, aza na nombre ya banzembo ebele ya succès te koleka Koffi, je pense pas koleka mpe ve Tabu Ley te, mais aza na banzembo ya succès, mais nombre ebele na baalbum koleka Koffi akomi na bongo te. Okompare pourquoi? Oh, okokompare Fally pourquoi? Tala, nakobeta yo na tie moko bakopekisa yo, parce que nga na, moi je respecte Fally Ipupa, je suis le seul. So tuni ga po ete Quadra ayebi, ato tuni ve na biso Fally oyo nalingaka pe na bango, parce que ve na biso Fally, ce qu'il fait mpo na nga. Telema eleki monene. Soki lelo quartier na te ezalaka fier parce que Fally ali wana, je dis tout haut, soki lelo ma quartier na te, tokobanda obeta tolo parce que toka na Fally. So azalaki te, niveau bawenge elingi eboma biso, ocomprendre? J'aime Fally, nalingaka bazala bon terme na Verambo. Omoni Verambo ndenge aza wana, alingaka Fally makasi, Fally mpe alingaka Kofi Olomide makasi. Eza bato sikoyo na lelo, Dieu démasque aux yeux de tout le monde. Bato bayaka na ba, ce sont des petits comme les ambassades, ce sont déjà des petits wana bayaka na songi oyo pese yo oza boye. O nayebi biso toke Fally aza danger, ona biso tu toyebi ke aza danger. Ese Fally mpo akóma bongo, akende na polémique. Soki ozolukele polémique na bapapa Tabulei, na bapapa nani oyo siko, mpo banani bawewa, bawei balamuka mpo balobela yo to ndenge nini? So na bavivant aza petit mo asala succès na musique depuis. Pourquoi akozala mpe boye? Peut-être egoga Héritier Watanabe alingaka ye, ocomprendre? To président Wera Vincent alingaka ye, ocomprendre? Donc président Héritier, président Wera, so to président JB mpe alingaka ye, ocomprendre? Mais soki laka otenir bapropos, oyebi batie déjà boye, parce que kanga makambo nayebisi yo, otikala osala jamais. Nalobi yango lelo, bozwa yango, botya yango na bapage. Petit Ambasi aotikala jamais kosala nzembo pa ve na nga Fally, balati elamba moko na ve na nga Fally, to bayembi na ve na nga Fally, jamais. Wana nga nalobi, natie défi, natie mai ya coupe. So ozoflatter mpo nango osambo, image etikala. Fally, il est très intelligent, ayebi bacapacité. Omoni Fally Ipupa na oloba ngo, oyo eza TV, soki azwaka chance bayemba baéternellement na nini. Un, oui, c'est l'amour, même amour oyo Kofi azali nango na Fally, et puis tona ve nanga Fally, avec beaucoup de respect, eza mpe même amour ve nanga Fally aza nango na Ambasi. Mais eloko Fally esalaka, azwa bani, eza na boulot, comprendre? So le grand mopo alingaka Fally parce qu'il a apprécié talent ezalaki na ye, mais ozala boulot te. Soki ofale bato, problème nini aomema mpe azoleka na TV? Mpe omoni babiso oyo toza na biso baaccompagnateur, rien de vocaux. Oza na musicien, eza na bando détail ndenge oza wana, musicien sans camion te ya 20 000 $. Leka na TV, elakisa biso carte rose, camion eza ta na prix ya 20 000 $, eza te. Zala détaillé, zela nayebisa yo. Osombaka bilamba na zando, leki naza quarter, zela. Okoba, zela, nga naoti kokoba, nga naolinga naoti kokoba parce que bandeko baotala mpe biso, faut bacomprendre. Kosombela ma na zando eza korabaisser motu te. Biso tu na niveau bakeni mpe tobeta mpe tour na babokasa wana, olongoli mpe ya Michel Kombe, obeti mpo tour na bokasa, olongoli mpe mwa. Te, sikoyo yoka, yoka ye sikoyo leka yaka azodiminuer. Omoni message ne oyo bamusicien batya bavocal ebele 200, ça sert à quoi d'avoir 200 vocaux? Mais oza na place olala yo, place olala no eza wapi? Ndako no, filme yango, filme ndako na ovandaka wapi? Osombaka bilamba na zando. Oh, yo oza nonene mona bato wana, mais néanmoins bato wana soki bakufi lelo, quand même bato eloko moto oka shikito so akufi ne lelo, bato bayembaka awa mpinzoli na ngai etangi koyebaka ezali bandi te epai okei na fere azoka elenge oyemba, comprendre? Shikito ana bavocaux ya succès, parce que lelo Shikito azokufa na musique, mais azose ressusciter grâce à bavocaux. Bo yo so Fally abengani, eloko nini ekotela o yo? Eloko nini akufaka mpe yo? Eloko nini ekotela yo? Yo wana combien de vocaux? Tiaka mibale. Oh, bayebi yango, bavocal na yo te. Bato bayebi yo kaka, moto oyebi yango, bato bayebi yango. Yo so mona na TikTok, lakisanga de basi na TikTok, tokota na pari 1000 €, de basi basala bayema vocal wana. Wana na aura te, aura eza te. Sans aura, Junior Motoka aleki yo na aura. Omoni yo petit, nakodiminuer na niveau moko. Omoni ve Fally na nga, lalanga moto ave Fally, nga kaka na ogarder bonne relation ne, je m'en fous de oyo akoya na diabo, etali bino, parce que je vis, c'est grâce à Dieu. Mais vie nanga Fally ba bien fait asalanga nakobota, parce que nga nakoka père aleki nakobota ma famille moko na ye na musique. Mpo na nga nakosacrifier ya na nga te, nakobome mpe te. Ce qui me fait mal Personnellement, celle-là yoni. Hein? Personnellement, celle-là yoni. Ah, personnellement, avant naloba personnellement, faut naloba Fally apesa biso honneur. Nga nabundaka komba na bato ebele. Omoni nga na résista contre bato misusu, so natiaka komba Fally quand même emaka point. Nalobi ati so Fally alaka te, abima na Quartier Latin te. Oui, toza mpe na baguerrier, mais ndenge ezala ndeni, yebisanga. Po Wenge baza ebele eh. Biso sikoyo mpe toza ebele, mais sikoyo te te bave na nga baza na bango nde ve na nga Soleil Give bon grand guerrier. Mais problème eza sikoyo en active Soleil, à part Soleil, biso biso banani so bana active? Alicator, grand poye kuta abetaka déjà, leader. So yebisanga, toza ya kotanga te, mais sikoyo so otuni bango kuna, bato babwakaka batube balibomu na mago kaka Robinho ta, Fabregas ta, kaka Déplique Pomba ta ena mouvement. Donc osenti ke baza ebele, ocomprendre? Mais quand même baza bato, ce sont, il y a plein des intellectuels ndeti motu lokola Héritier Watanabe. Moi, je loue le comportement d'Héritier et j'aime Héritier. Pourquoi nalingaka ye? Parce que tout d'abord aza na pétri de talent moko ondima te. C'est un grand musicien, maza musicien. Omoni Héritier abanda de seul, je dis bien de seul oyo na Congo bandanga nayeba musique ya Congo, le seul moto abanda succès mwana moke ntinaki mokolo abanda korégner ti lelo arégnaka, eza Héritier mpe akorégner. Mais malgré baora wana nyonso, azalaka na langage ya bien envers bato nyonso. C'était quelqu'un respectable, respectueux, ayebaka korespecte bato. Talaka nde mambo ya stade eleki ye moni Héritier alobi so ezalaki bato mosusu balinga baluka polémique te, mais Héritier, il est resté silencieux. Azolobelaka stade na oyo nga mpe nazotinda bato le 25 abuka yango, donc esala scandale, donc comprendre. Mais soki oyebisanga bachance, baintellectuel baza kuna ebele. So ezalaki bato misusu nde bato lokola ave nanga cede akuda shida, mais nayebi so ya kaka likambo aye te, asombaka kaka. Oh, le grand mopo regarde la pêche e sele yo loba lisusu yango nakoexécute yo ntina suka. Vie nayebisaki yo déjà, omoni te nde basele oyo basignaka te, azondima signe, mais les autres baza kuna baesprit multiple koleka sele yo mpe basalaka mama te. Nazopesa exemple nde napesi bon exemple, Héritier. Moto oyo Héritier azela, nazo explique te. Vie na ngai eza TV, fo koloba obetaka bato azalaka baennemi na bango. O nalobi, omoni moto lokola Wata, napesi exemple na ye, aza grand esprit, aa na succès, mais agardaka silence, ayebaka korespecte moto, deux pieds sur terre, voilà. Mais soki ozwa succès ya Wata nono pesa yango na osele yo, allez-y comprendre eza nde nini, ocomprendre? Voilà. Donc c'est à dire na moto aza na comportement na ye, soki moto aza na comportement malamu bongo neti Héritier, faut koluwa yango. Donc c'est à dire Héritier et plutôt Ambasi achoqué bato nyonso, achoqué baFabregas, achoqué bango parce que bazali na ei mosusu par rapport na ye. Eza bato mosusu basepela noka ndenge bamona kokaa wana make toyeba oyemba te, basepela un jour lobi to lobi okuna koya mpe comprendre, comprendre balobeli ata baotioko yoka ti Fally ndenge aza wana, bamusicien congolais to bayina ye ebele, balingaka ye ndenge aza wana. Goga nga si namoni Héritier aloba malamu aFally en plein TV na live kutu, grandeur esprit, alingaka ye, ocomprendre? Donc voilà pourquoi, parce que nano ayokaka Fally na baclasse moko ya débordement te. Nanu ye moko Fally mpo paleka na TV te, alobaka moni nga nde na aboye naleki bamusicien tokobanda na wendo ntina nini te. Pourquoi oloba, pourquoi oloba yango te? Parce que ayebi te ke ayebi ke yango te moto ekosala ye mpo azala Fally. Eza boulot na ye ndenge akanga mikanga emelaka na studio, asalaka presque ebele ye moko. Mais namonaka bajino oliaki balekaka ti le grand Bunza, napesi ye mbote. Tala balangage na bango ezalaka quand même bien. Ve nanga Jino te, Jino oliaki akoki koloba te te. Mais oui, bazocréer baadversaire na bango. Soki ambasi obeta, luka adversaire oyo yo peut-être omimoni mpo nga nayebi nanga Fally aza nde na adversaire te. Mais bino bambasi bokomisaka Fally na baadversaire, luka bango. Zozozela Fally adversaire ya musique ya Congo, bato basalaka micro ezala, bato basala banini, badrum, basala makambo tu na Kini Kester, moto akota piano ese ve nanga Fally aa na mposa azala adversaire na ye. Combien de fois Fally mpo abandela arespecta ngai nayoka Fally aloba bi meilleur musicien mpo na ye wana ye selo ye loko akanza aa musicien congolais te. Soki bondo oyebisa Fally ke naleki loko akanza, omoni teke ozolukela Fally likambo mosusu ane na posa nango te. Fally ndenge aza na kokanisa teke yo nde mozolimite, eza bambasi baolimite succès Fally. Mais moi, je vous en prends, Fally aasi na basi, Fally akokóma na niveau moko lokola Michael Jackson, je te dis, hein. Parce que comme okota. Mais oui, mais ce que c'est les gens de bateau baobenda Fally, parce que moni Fally une fois kasa okoti na polémique ba peut-être yamba si ayebi te. Fally ayebi secret wana, ayebi ke polémique ekobenda ye, yango alingaka yango te, ayebi yango, ocomprendre? Parce que ayebi eoporte rien na vie na ye soki kaka échec te. Fo azala boye, abosaka, azwaka ta na ye, po parce que bando ovanda, ai, petit wana alobi boye, motu moko alobi boye, ah, master wana alobi boye, eza distraction. Mais ye déjà sota niveau wana. Siko quand toi Ambasi ozobizongisa na niveau wana, olingi ve na biso Fally aleka, aleka banani te, ba Michael Jackson te. Parce que moi, je crois en lui en tant qu'un aîné du Quartier latin, un grand frère, quelqu'un qui a été auprès de grand Mopao, le génie musical. Fally, tôt ou tard, parce que ezalaka gloire na biso, un jour akokóma lokola. Fo loba kaka ke nde soki aleki na TV, alobi mpe nde naomonela Fally, un jour akokóma lokola, koleka ku Michael Jackson. Oui, biso tolu yango, parce que pendant âge, Fally aza nano na âge mpe aza na talent ebele. Talaka face ave na biso, Fally azobima kitoko na jeune koleka Mbasi. Ozomona yango te? Zo Fally na baénergie, azobimaka lokwa mwana moke koleka. Elakisi ke manque ya travail ya Mbasi, c'est un distrait. Yo ozokaka so olobi bongo, yokasi Fally mpo kote numéro fo beta bongo, osambwe, tokobimiso boye. So obimiso na yo, obeta ndenge oluka wanda, osenga visa moko boye, yo moko oyebi wanda osenga asasi da passeport mosusu te. Nga naloba vérité, bona kesi ndenge nayaka obete mamba, ezalaki ya solo te. Nga fa naloba makambo, nazala na baenquête ndenge lobi makambo ya zandu nakosi. Yo ozomonaka motu moke. Moi, j'ai fait la guerre avec bato. Nga alalisa bato te, bato baexcuse nga, pardon. Nga alalisa bagrand te, oyoka bato batondisa vie mwa malali. Nono, parce que so ye spirituel na akale, physique ozwa nga te. Mpona mpe mama na guerrier na sinya bato bongo. Yo ve na nga mo efali mpo bayebi ke nga na guerrier. Abenga nga na palin, tosololaka. Ah, petit na ngai, yo asoldat wana, grand po te DiCaprio na bakoselaka moto akufa, aza vivant, bakoselaka ye te. Bongo nde Tambasi nakoexécute ya depa so ayeka na yo osuye bamort. Papa Madilu me connaît, ocomprendre? Papa Tabule, tokende na le grand mpo na ndako ve nanga marke tabu ye na Limete na résidence mpo le Koffi Olomide asenga mpo ahonore papa. Nazala wana na le grand Mopao, ayebi elongi oyo le grand Mopao aprésente o porte parole na nga. Ayebi Ambasi te, papa Tabule ayebi Mbasi. Après azali otuna yango nani azotokisa merveille ere oyo azoswala na nani, ocomprendre? Merci beaucoup, ami. Petit mi, donc c'était faux chanteur. Banda lisolo bachange ye. So olingi na ndima o batya bino na leka. Petit Fally oyo awuta mboka moni ya divers, petit oyo ayembaka aleke mosika na note. Yemba nzembo aredi mpi nzembo aredi ya pamba 22 orga, n'est-ce pas? Ça ya so ya 30 secondes. Faux chanteur, faux petit. Donc yo ozoyo flatte Fally. Oh, nabi ya ezela, pardon, baéqualiser bakanza baleka na mouvement wana. Ese petit Ambasi aleki équaliser na kisoda, parce que équaliser aza nano na talent, ayebi koyemba, ayebi kobina. Ambasi so ayeka asala te, Kofi azwa ye te. Walai, loba na ndenge agina, loba so peut-être na tala boye oyo awuti bave na biso, azalaka baye boye, azwa ye te. Mais équaliser bazwa ye parce que aa na talent. Ekomi équaliser animateur Boseko ta aza na boulot mpe aza na danse. Ve na biso DiCaprio aigle ayebi savoir faire na ye, ocomprendre? Mais 15 jours baéqualiser baya na bapropos wana oyo azoteni yaki flatterie te. Oh, yo oza musicien, yango baatele bato babanda mouvement ngo balobaka te. Yo olobaka boye, eza nini? Oh, petit musicien, faux chanteur, yemba na Fally tondima. Okosambwa, petit. Yo kasi okota numéro, faux chanteur. Petit apesinga kanda makasi. Mesdames et messieurs, tout est bien qui finit bien. Un dernier mot ya conclusion, bato batali biso, et puis na des annonces nanga. Bon, napesi mbote na ye moko, le boss de boss, hein? Le boss David Mangaya, je le salue. Napesi mbote na ye moko, le tout puissant grand maître du diamant, l'éternel grand maître du diamant, diamant l'obéi, il s'appelle le boss Adolphe Muteba Chilamwena. Le boss Adolphe Muteba China Chilamwina, l'éternel patron, l'éternel tout puissant. Donc vie na biso donc diame yebi ye quoi. Napesi mbote na ye moko grand prêtre Bertin Dumu depuis Angola. Napesi mbote na ye moko Kelvis Nkoy le roi lion. Ah vie na ngai merci infiniment. Napesi mbote na ye moko lisusu vie na ngai le boss Kiri Kiri. Napesi mbote na ya Nene Consalves Henrique depuis Switzerland. Napesi mbote na le boss Gauthier Mascotte, hein, le plus beau de tous les temps. Le boss Gauthier Mascotte, très puissant. Merci. Merci. Parce que yabi ke petit na ye soda vient reconnaître. Donc, hein, ve nanga Gauthier Mascotte, napesi mbote bele. Napesi bato tu balingaka nga, namoni mpe Dina Côte d'Ivoire, molatisi ya mboka. Molatisi Dina Côte d'Ivoire wana aza master na nga, totanga ne ntiki moko, la bellissime, la mère de trois enfants, mais so otali ndira bota te, deux enfants. Ah, Dina Côte d'Ivoire, napesi mpe Brifi la merveille, La merveille. Tanti Linda wana mpe master na nga, napesi ye mbote. Napesi ve na nga de Paul Beya mbote. Napesi mpe grand prêtre de prêtre Saint Marc Tabu mbote ebele. Nabosani te base gare du Nord, hein? Adam Kale. Atankale le gouverneur, donc ye ma gouverneur ya base, ya base gare du Nord. Napesi mbote na ve na nga Michel Kombe Aigle. Encadré de encadreur de sorcier. Donc napesi mbote na batutu. Donc bosana te Enoch, nabosani te ye moko Gelor. Donc batutu Bosana e ndambo mosusu. La bellissime Gracia, Bosana napesi ye mbote. Donc voilà. Merci beaucoup, Merveille Rambo. Mesdames et messieurs, donc pratiquement la souka. Si vous avez aimé, dites merci à Michel Kombe Aigle Royal, encadreur des sorciers, de Paul Beya. Il fut encadreur des sorcières. Mais ce qu'on a invité ceux qui a commis un niveau nini. Hugues Katanga, l'architecte intérieur. Merci beaucoup, cher ami, na tout ce que tu fais pour nous. Grand merci en tout cas. La base gare du Nord, Ndenge, Merveille Alobi, Atankale, Bazebele, Gatuzo, Bango nyonso en tout cas. Petit na biso pe Kevin, Abandi Boulot. Bon courage. Kevin nani? Kevin, petit na biso kaka Kevin Bomba. Ya ye to. Napesi ye mpe mbote. Kevin abandi boulot, petit na ngai. Oyebi ba mardi elekaki ebele. Sikoyo d'aller bon quoi. Merci beaucoup na yo. Saint-Marc Tabou, grand en tout cas la grande famille Congo Révolution News. L'exercice c'est simple. Au s'abonner, si vous abonnez, mais si vous êtes déjà abonné, au partager. Et ça, c'est encore simple. Et puis c'est encore gratuit. Dans la commune Asuka, numéro yango wana, vos remarques, vos suggestions ainsi que vos soutiens, on en a besoin pour faire avancer ce travail. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye, à la prochaine.